Likambuya mbongo, mbongo, mbongo pona Karin Mokonzi. Likambu ya mbongo, ya kupesa mbongo na Karin Mokonzi la baron. To jira na biso ko sa la course na moutoute. To jira na biso pe ko sa la concurrence na moutoute. To jira, ya omoni to otambo la rabongo, ne kenge, biso, nzambe nde tata. Zamene mama. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka. Rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote. Ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote, ba na mike na ba bébé. Mbote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. L'argent ne fait pas le bonheur. Grossière erreur. Ça, c'est des salades qu'on raconte aux pauvres pour pas qu'ils se révoltent. Gabi. Oh, je rigole. Détends-toi. Bandeko na landi live na chez Mokonzi, président Tony Guéret, na mboka Revino, Rovino, balobeli makambo etali likambo ya mbongo, na bazozo na Karine Mokonzi, na la Chine et la princesse de Jésus, Henrietta. Bandeko, président Tony Guéret, na mboka. Rovino, balobeliango tellement bien, voire même très bien. Ngayi na ye kaka, ko complete koutote, ko lobape kaka, oyo modèle bango balobi, nazo kende kaka na modèle na bango. Bandeko Karine Mokonzi la baronne, na moma oyo, ndenge Karine Mokonzi akoma. Ndenge internet ezali. Alors, kopesa Karine Mokonzi mbongo. Etika la soso, devoir te, mais koma une sorte d'obligation. Pourquoi na lobi e koma une sorte d'obligation? Na lobi teke ezali obligation. Mais ali une sorte donc faut que pesa ka mbongo fuana elakisi obligatoire mais na lobika ka une sorte d'obligation. Pourquoi? Parce que Karine modèle a commencé koyo. Karine a dépendaka na yeli société donc nyoso oya Karine e koma ko dépendé mingi na la Chine, ba na mambre, ba mam autorité, ba téléspectateur, voire même na ba zozo normal. Na ibitina na tchaka ba zozo normal. Karine Mokonzi azali neti grand boxeur mokoboye, ou bien azali grand équipe moko ya football. Donc, l'équipe ou un football, équipe, nyoso oya minene, toya basket, toya bina mokilio yo. Baza na bana membre. Na yebi pe Karine na bana membre, oui. Bon, bango bana membre te, me bana ba membre. Ba membre wana, ba tchaka mbongo, chaque mois. Bazali ebele, entre temps, na bekipe wana. Oya minene, toyebi na mukili. Ba president na bango, ba oyo, ba somba ba ekipe, ba ali, ba milliardaire. Pona bo comprendre bien. Siko Karine Mokonzi azali yemoko, a representaka net ekipe mobimba ya bale. A representaka net un grand boxeur. Bozo comprendre,
Karine Mokonzi a représentaka munena bongo. Yango wana Karine Mokonzi azana presidente oyoyo asombai a dirigeaka makambo ya milliardaire même soko azalaki na ye alors par mois fazoka kambo. Ne bandeli tangu bana mabre baya bapesa kimbongo ba yebi tina bapia kie to yebi pe modeli Karine azalaki. Tangu toyeko yebaki bana mabre bazali bapesa kimbongo en tout cas biso nyoso to sepelaki tomona batu moko ya malamu bazali simana ye. Mais entre temps tozako mona nanu importance te Karine Fazora toujours mbongo, même dans la Chine, même dans les téléspectateurs. Bazako mona, tozako mona, bana membre ba koki, bazo sungae, Karine awa komi na poto, awa sala li kambuboye, abando teka na matonge, abando sala menage, tobandako mona bongo. Ata tobandako lobate, tozako mona bongo. Ata to linga kite to mona Karine azo kombola, me tozako mona bongo. Me Karine na poto. Tango Karine azwinda kwa liboso, sans papier azane loko te mukandate, bana mambre bazwelie, basungie azwinda ku, en tout cas, eza la chinois, eza la telespectateur, eza la zozo normal. Na ebitina na lobaka ba zozo normal. Ba sepelaki makasi koleka yemoko Karine mutazui ndako. Ba lobi il fallait kende ki boye. Donc, ko sepela wana ezali ndenge moko bekipa minene. Ozo mwana mwana na mukolo tangwa lati mayo ekipu wana azo sepela. Ozo mwana ba jene na potwa wa tia 18 ans ba komisa ba pesa kambongo na ekipu wana. Etanke ba yebi ba juwer ba ganyaka ba milion. President ekipu ali milliardaire. Ba yebi ke ekipu wana tangwa ba beta ka bale bafutaka équipe mbongo ba oyo ba maison otokende betaka ba jé équipe nini ko gagner équipe nini ko pola ba lia kabiso toto lié ba maison wana batu wana tu ba piaka pe mbongo. Mais pourquoi ezana batu ba komisa kaka ba pesa ka mbongo? Parce que balingi équipe wana esalaka ba miracle ezala atop ndenge zali pe emataka tibisika oyo bango bayebite. Yango wana bomonaka Karine Mokonzi tangwa zwi ndaku batu basepeli ebele. Yonanga tosepeli. Me tangu tosepelaki mbongo eutaki na bana mambre. Ela kisi soki bana mambre bapiaki mbongo te. Donc, soki Karine bandako kombola, biso na yo toninga tozala mawa. Oui. Toninga tozala mawa, tozo sentir neti walongoli biso eloko moko na nzoto. Mais entre temps, biso to vande bien na bandako na biso, tozo pousa ba voiture. Tozo sala, mais siko Karine, azo, ye pa koza ananda kune ou bien na foye, mais, eko kende bien te, na mitema, na mutema Karine te, mais na mutema, ya biso. Karine, a yebi model amema vina ye, a regreta na model amema ka vina ye te, etanka sa, mwana obaki na boni vi, Karine a banga vi moko te, preuve bo monaka, na Congo azalana batu nyoso. Yango batu batiai na ba liste nyoso. Batiai ba kote nyoso. Me lelo oyo
tozo mona, nyoso ya malamu ya Karine Mokonzi, batu ba beneficia kanango plus, ezali biso. Ezali ba chinois, ba na membre, ba telespectateur na ba zozo. Normal. Na ebitina na zolo ba, ba zozo normal. Po Karine model azali, vraiment, ezo se pelisa ba da trop. Po so ki ka ba lobi le loyo, Karine, ba zo bimise na ndaku, et que touche batou nyoso, ko leka Karine ye moko. So ki ba lobi Karine azana nyongo, et que touche batou nyoso, ko leka Karine ye moko. Bana mambre, ba mamotorite, ba chinois, na ba zozo normal, na ba telespectateur. So ki na zo tanga, ba zozo normal, na ebi tina. Bandeko Karine Mokonzi ndenga zawana. Atika la susu Karine Mokonzi te, oyu tuibiga Karine Mokonzi. Batu ebele million de personnes, basuetaka jamais Karine zonga la se. Na bazozo normal, na ebi tina na oro babongo. Alors Karine Mokonzi, azana président mokote milliardaire asomba ye na zoloba officiel soki pa zalaki na ye mbongo fa zora kaka chaque mois. Donc tango idée ya kanyoti e ya pa ya mère fashion je crois na ebite soki uta pa nani mais na kanisa pa mère fashion en tout cas ba idée wana e ya ki par hasard te ayebitina loko nine salaki. Nengi bana mambre, tango bazwa ide, bazwa memi ide, bazwa mbele lupango, na Kongo, baibaki tina, bazwa ki ide wana. Bozo mwona bandeko, bana mambre kutu, bazwela iye ide, bazwa mbele lupango, tango azalaki na Kongo. Pourquoi? Parce que azala na position boye. Ya bien, siko Karine Mokonzi, position oya zanango na oya nango leloyo, ndenge mataka, nandimi te. Mutu moko zo souwete Karine Mokonzi, tango wako zana Suisse, avanda na Bikok. Mutu moko tazo souwete Karine Mokonzi, tango wako zana Suisse, azana konti te na banki, e vimba, nandimi te. Mutu moko te azo souwete Karine Mokonzi, chaque mois azwa kambongote. Bandeko yango na lobi, et koma presque obligation. Parce que Karine Mokonzi, oye ko touche ye, et ko touche yo automatiquement olinga, olinga te. Ato betiango kara e ko touche yo. Soko za chinois. Oza mwana mambre, bango bakala, bango tulta, mena lo bakaka. Ozali, telespectateur, eko touche yo na nenga ko sakanate, na bazozo normal, na ebitina na lo babongo. Yango wana, tangu, president Tony Guéret na mboka, Rovino, bazo lo ba makambu, vraiment, bazo lo bango bien. Makamba mbongo pona Karine Mokonzi et koma première position. Ouais. Pona intérêt ya la baronne. La Karine Mokonzi yé moko akoma. Akoma sosu yete na mokuse. Akoma net ya biso. Akoma net équipe na biso. Équipe épaulaté. Ndenge boloba. Boye bien ou non? Équipe épaulatée. Eza bongo. Nandimite na mazembe. Bozako tiga mukolo mazembe. Achaka mbongo. Eza na batuba. Ndako tia. Même aza mutapas.
na kimbanguis ba bandako tika kaka te ba papa ki sombe ba tchaka bambongo ba ngomba ki ba millionnaire na ba mama ya nguba volonté na bango na ba mamo ba teka mabele na ba oyoyo ba kene lokota ka bikedi bona tango kala ba bandako lokota fufute me bikedi asali mupiku na bandako pesa abandako pesa kaka te po asambe la nzambe me po Kimbanguis de Kitate et ton hôpital et ton église, surtout papa d'Angenda, ba papa, batamboulaka, na trapèze, na Mercedes. Bon, basan en Zambé, na lobe la binote, na lobe la Karine Mokonzi la baronne. Bandeko Karine Mokonzi la baronne azali. Bon, nebi n'engazate. Mais loko na yebi. Mbongo etikali sous devoir te et commis presque obligation obligatoire. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandignonso ya Elengyakomba. Hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a na kosa ngisaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba hein Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, on a parlé de Yakomba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est il y a boss de ce Jipekiama, il y a boss de boss, il y a danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fanyo so ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a pas de ce que je fais qui est à ma tata et bosse, les bosses, il y a ni à faire danger. Donc, on va se mettre dans le monde la santé. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ngisaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.